Capage TV. Capage TV. Moi si aza djabou. Biso ba mama. Toda ba djabou. Toda ba djabou. Toda ba djabou. Toda ba djabou. Oh ya lo putain. Oui. Na ko tato ba yom bata. Ano se ki sangaye tara to tara tara botara. Toda na capage, capage zo se ki sangaye. Na ko nano ba yom bata wo ko pa na kawa wa. Bosomi pe ba champagne pour tabac pour balong balongo la moninga nesika o kozwa nini pour akome madu pe manyoso nyoso wa neza je qui passe oyo na boya ngo wana oyo ngai na za to boya pour meyo mama qui paka mobalité kaka téléphone téléphone na téléphone yo bo réseaux sociaux mama na ngaye suka ngayo meza kaka meka. Leader baye bakaye na mbuma na ye obimisi bambuma boni nzete wana ngokanga na zanzete oboti mbuma boni o mingi bazo ya babonga ngana za leader leader te bazaka ba president ya ba group na bango et puis ya solo baye president et sika ya uti moto ya bimisa ya ye biete ye moko pa ye banite azoko ya pe non mo moto ozo boya pe moto ango moto ango apesa ke pe mo information ango ye pe ye banine ite sikoyo azo boya so moto ya ye banite sikoyo yo pe yo moko pe o mi ye banite c'est ça. Je suis un peu plus de temps. Ya moto oye bakito oye kaka boba otelemika oye kaka bana musuba ya kaka bana balobi vandate ya oye kaka bonjour afandi ponen ni respect zate yo mwana muke koya makolo bafandi oye mbala moko bonjour bonjour yo zo pesa mboto oye pesa yonani oye pesa yoningisa nini mwana da mongala na misonga. Biso ninge torobia wa biso babenga kawo basa ba mongo baza banduma tuzakana biso banduma te tuzaka mpe mingando te me to se perisa kane joto nzote fo ningana na even ningana ka La Jaqueta Women's Blazers, faites de choix responsables audacieux pour être élégante et stylée en choisissant la qualité. Femme, notre marque de blazer, la Jaqueta, renforce votre confiance en vous-même. Désormais, vous marchez avec assurance. Chopez les dernières tendances avec notre ligne des vêtements qui propose aux femmes investir de vêtements beaux, durables et accessibles. Passez vos commandes sur WhatsApp, Facebook, Instagram ou encore sur notre site web et nous vous livrons partout dans le monde. La Jaqueta, c'est la qualité des tissus, de confection et des services. La Jaqueta Women Blazers, le meilleur de femmes. Ozali nzambo osisaka makambo nyonso nkolo. Eloko moko te elekelaka na se na ntango oyo. Ndeko sokola ni mokili mokili kopesa eloko te.
mais ce que la Nzambe a commis ça yo. Papa na lola Yesué, Mosunga ba santo kolo. Ole manakali kambo mokuti na savo kilo yo. Papa na lola Yesué. Mosunga ba santo kolo. Ole manakali kambo mokuti na savo kilo yo nzambe. Que la caille, na mona bato baswate, elo bakoma na bozo, na compagnie na yo, osaka kakope sa bato misala, Yesu. Zamba yo monte mamala mona no na mona te, zamba yo monte mamo boto na mona te, atombola kabato asenga katambongo te nzambe, Yesu. Bienvenue dans Capage Télévision, moi de la femme, de Clotira Moto, côté avril, merci. Ba maman Nyonso Balingaranga, Lelo Toroyambala, Mama. Mbali Osombola présenté directement à Ope Sabiso ma conseil. Vieille Mama, Tonton Mama, Yaya Mama, Mama Bouifi, Tanti Linda. Il y a ma fille là, le long à mon habit, je ne peux pas faire la terre, mais les lois à la maman, les lois à la frédité, à la déguisement ma maman pour photo terre, ma maman va se faire. Donc, qui est la maman, je vais vous dire, la question est la réponse est ça. Il y a maman qui est la maman, il y a une identité, pourquoi on dit c'est déguisé pour que tu es belle, mais bon, que tu es vraiment bien, tu es mal orienté. Parce que tu es la maman qui est la maman, tu es la maman qui est. Merci à vous de soutenir Yann Baliosombo parmi bateau, batcha pena coup de pouce. La capage télévision depuis tous années na Congo et tous à papa bon moko malgré Chabani record moins bilinga mais bisous tous à kaka. Merci à maman Francine Chabani boutique d'habillement Francine Chabani di bosso Congo et bwana Gilbert Bila di batou tout. En tout cas merci à ma onion sur la soutenir la ranga la zone la code nabino et pas yamba le sombo ce qui a zone ya le wapna qui est petit dans la capage chaîne non de ma cambouza yamba lio capage la mama koko na bango. Libaya soutien. Libaya soutien. Moi Singapé. Moi Singapé. Bon, on a joué à zéro. Bonne santé. N'angolo Nzambe. Bonne couple la maman. Groupe Kitoko, Kitoko. Nano na mona groupe ya boite. Nazo bimisa, bazo yakaka. Nazo bimisa, bazo yakaka. Na bimisa plus de 30 quelques personnes. Na bimisa bele capache. Na kumisa kaka Nzambe po. Ape singai, mayele moko. Moto na dona ye. Kaka ningo uti koloba ba bimie bele lelo sentiment nangaya la kanaki Angola ba yelinga mbalo sombo o ya biso mbalo sombo ye identité wana na ke Gabon ba yelinga mbalo sombo na ke Cameroun ba yelinga mbalo sombo Congo na parlons même pas ba mbalo sombo tala mais bazo kokate ndingo yo na le kitaka so lelo na zate na moni penda o ya zate po ba ba yena ngona bozotika pe sentirte bozotika relève te. Na benga kabango boya. Na lakisa. Oya psani nga mwa relève kitoko mwa muke tatini linda. Ok. Pona lobaki yaza la PDT. Ok. Yaza tantini linda. Po yo poza mama. Mama e. Donc mama mbalio. Siko na boti mwana tantini linda. Ok. Yaza PDT. Mwona kayo moko yo kia bimisi nse mwa na lobna tiketi yenzela. Bimisa na nopongana na yasima. Ok. Sukuma ye. Ye mingisi mokili. Parce que okay. Au moins, il y a une identité qui est en train de se perdre. Il y a une identité qui est en train de se perdre. Il y a une identité qui est en train de se perdre. Il y a une identité qui est en train de se perdre. Il faut que moi aussi. Donc, il y a une identité. Est-ce que vous avez une identité? Gue uti te yakapi na te zara mine to ndenyo bina chara identite na te ngapi za tango na badi mosala yango pa biso to banina ba minzo to wela wela oui oye basali mosala oye ya solo na kisasa na ibaika ka minzo to wela wela groupe mangobo oye mangobo za kina ba lokuli ngalufar banina mama shako ne na salongo. Okay. On monte les pour télévision, ils accordent capage. La voix disait. Mais ça va la mission à 14h. Le quoi l'air au 14h, boy. Bantonio sur ma côte na katandako. Bazota la théâtre il y a solo, il y a bêtise.
oyo ke ufandi po biso tokota kana bakushi nyoso meme pa ya ba pasteur tozali et pa ya ba papi batala kabiso et pa ya ba konjamboka badota rabiso il faut toza ba dictateur ya masse tozo te ya na batata na ba mama ba mabenyo so tozo na pisake oyo zai malamu oyo zai malamu te ouais mais bano ya lelo yango te bazolo ba komo na komo na komo na yango te vraiment olingolo ba likamo ya mabe ozolo ba yango ponele ezala kate. Okay. Alors que donc bisous tu bandit nga na bandit na minzo to wela wela mais na zaki na role ya mobile. Mhm. Et kofu. OK. Si ko tango na bandit na minzo to wela wela et puis to bandit le rote tango ba tripo na minzo to wela wela et bandai ko tambo la mingi minzo to ya musique. Mi ya musique bisous to bandit ko sala opérette. Ah. Bonjour ça la théâtre na musique yango mona kana zaka makasi. So ko tali le ndenge ba tinyo so to tikali nga na tikalanga moko. Oui. Tikalanga moko na mukina yaya nanga na nikabamba masasi wana ndibanga na kuta kibango na mbe sonzo te te vesonzo azalaki na group salon group salon okay bango bapaka wana bapaka si si ba masumu ba sonzo ba msusu ba kufi ba vie kokodioko bango ndi mani wana hey, koko mtakala le da sali soko na bosani pesa saka na ngosi kise soko le gamin de Tikapa Souka. Les gamins que Goluka diamant na mbu na tikapa angindi yango donc oyo bimisa ka yango wana nga pesengwe pesa kanga tango na komi nga na bandaki mpina mingi mingi na basango biso to aki bano batanga kana katoliki tango bazo bato bato lo balelo gratuité gratuité bandaka nango kala et pour fa kande nde baye ko zongisa na mokonja mboka bon ça va wana yo motolo eh wana nga na sikoyo merci sikoyo tango kapaja yo yo ma moko pa minzoto banaki kotambola na ndenge nini bazotambola na minzoto po ya ka sangela minzoto sangela tango bazwezo baye ko bima na batakinga e komi minzoto wela wela wa bon ba bazoze ba uti poto okay tango ba ye histoire vraie yango wa bon obenga pe moko mosu comédien comédien mosu eh les gens ya ko saka na kutu 41 Souka. Ya souka. Leader baye bakaye na mbuma na ye. Obimisi bambuma boni. Nzete wana kwa ngana za nzete. Oboti mbuma boni. O mingi bazo ya wawonga. Ngana za leader, leader. Te ya bazaka ba president. Ya ba group na bango. E pi ya zolo baye president. E sika ya uti moto ya bimisa ya ye biyete. Ye moko pa ye banite. Azoko ya penon mwa mutango. Ozoko ya pe mutango. Mutango apesa ki pe mwa formation. Ango ye mpe ye banine ite. Siko yo. Azoko ya su moto ya ye banite. Siko yo. Yo mpe yo moko pe omi ye banite. Se sa. Ozo kompane nga kapash. Lero ba namboka ba mwona nga. Ba Jose Mundango ba yebili solo yo ba venga dosi na pesi yembote na London et papi musu yu mose mon vieux wana leader na ngai na ko awa na lobina ye leader na ngai metan to sala ke sik shock lo yenge to zaki biso misato ngai na pauvre Jacques Mangwau pe a son âme to zaki ka biso misato ezaki lo kona biso me ya zaki leader na biso to awa na lobie leader est ce longo linga mbado som eh eh misu ba boya ka tango to komi na minzo to ka pasa na ngamo na mu Et bien, il y a un trio. Il y a toujours un trio. Trio, c'est un trio d'Asofa. Ok. Danga, souplesse, na fasco. Tango vieux Josar, vieux Bombas, il y a une copie qui est recouverte na fête à mon congé. L'air, il y a un congé à Côte d'Ivoire, il y a un congé à Côte d'Ivoire. Il y a un congé à Côte d'Ivoire. Il y a un président de Côte d'Ivoire. Président Côte d'Ivoire, oui, oui, vous faites boigny. Tant que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, Côte d'Ivoire. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Si père bifalo, mon conti na biso, po biso to aka sango bifalo. Ok. Il y a un conti ya. Minzoto wela wela. Minzoto wela wela bani ningeni. Na bano babimiri kwa ninga omoni dero omoni yo bakuluna. Oh, okay. Leheru wana, papa wana soko bakangi, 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 bana wana ya mobulu, batini bangwe kafela. E kafela bakeko bangote, bakeko beta pe bangote, ninge bazo sara wana kanyama katese. Bakeba yo kola misala. Okay. Soko ningo yo kola, oh, unabeta kabali, Tereza kuna. Oh, na ningina koma sarpatie, ozali kuna. Tama kwa yo kola, soko sisi yo koyawa, mbani, ya wamona kaba mizisye nyoso, ba misuso bakendaka, ba yeko koma, ba yeko zonga na minzoto, basali minzoto wela wela. Okay. Siko yango bakendeki, premier poto, bakeko beta na ba walo, nikuna po, papa bifalo zaka walo. Ok. Pa,
Père Bifala Sali alobi, naningina luka, trio et qu'on remplace ba trio bakei. Ba beti mbela, grand frère nanga Adida Malebo, pe a son âme bazaki na ba ve Joël, yo e bangote Joël aza na Suisse, yo zaki mo na muke, ma solo na zo beti za ba nkuku sa. Zo kolisa nga pena. Na zo kolisa, nenge histoire yali. Ba Joël, ba Delola, ba Viegura, ba nani Delo Joël aza na Suisse, ba mbali ya mamimi na pesi yembote na Genève. Et puis Vie Joël na pesi yesu félicitations po, mwana na ya momwasi, aba boti mapasa, okay. Aboti na Joël na biso jogo munene, Meshak. Okay. Mais chaque Elia. OK. Moi aussi naende moi aussi ya. Moi aussi naende moi na ya vie Joël. OK, double. Double donc mais chaque jogo mbote na yo yango wane ute pa ya mama mbadu rend d'Angleterre Queen Mother. Suka. Alors bien ngalo bi mais kené yo c'est qui ça ka bato na bene colle banini kendo ko meka. Ah na yo ki benga vie yo lu kanga li wate. Sika badanga ba yali ba nani ba zwezwe ba nani. C'est sous-estimé na nona. Bakoude mampaka na Côte d'Ivoire na Afrique du Sud bango wana bekirina pa na kokende wana damu ngala na misonga biso ninge torobia wa biso babenga kawo basa ba mongo bazaba banduma tuzakana biso banduma te tuzaka mpe mingando te meto superisa kanin joto nzote fo ningana na even ningana na kei kuna ba mena kenaka na ninge ya mobali ekofu. OK. Leur wana ezate lero kaka ba group ba mo ba mikeme kete ya teatro e bimale lero. Soko ba yika mona mosi aye wa. President ku ta ye ba inta azoli ngande basi. Aye ne ba benga kabango ba koma basi na bango. Mi basi pe ba ye ko luka mibali. Ba ye ko sala teatre te. Alors capage. Ba bengi bato ya RTNC. Leur wana tele jayi. Ba bengi bato ya Telesco. Oye bien. Hein? Côté bazwa kaba makila bato ya sida utali na inerbe mais côté wana elte nse muso ya ka deuxième wana wana la telesco. OK wana ya kalero wana ba obinga ngo yango wana na ba bengi bana ina ba bengi ba prêtre pena ba ye ko vanda ba luka trois personnes meto ye 60 ba luka trois personnes nga pena ye na sali na ngande nge kaka na betili solo na betili solo na betili na lekani mota beti maboko azate ya kapasi bazotala yo yo moko na motema mbi ah est-ce que bazio ki na lobi oh bana yo kite ba misu pe baleki na suka na yango na ba 17h to silisi ba telemi ba ye moto akoti na telemi moto moko ina boy na bosa ni komba vyango na kanisa kufa vye vyango abi bon to go boya kaka mardi po to sala ka en dimanche boy boya mardi boya kota la trois personnes yo to go zo o to zui deja ah ngana lobi ngana ko yana ba mardi te capage mardi na ba poko na muna ka gafe azo ganga na barabara Lyon au benanga Lyon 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 ba zo yo tika boy bango ba kenegi repetition yo ba ki no deja Erwana lubelo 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 tadi tadi lubelo kane kane bona selezi ba bona sixe ko sakana te olingi na bambula yo ukwea ukwea alezi ma ah duga kuru diata diata donc six soko du capage leru wana soko mona mobali odu seri on memi na cabaret di otote c'est quoi c'est mobali te oda mobali te moi ça ko linga yote po baninga so dimanche nyozo bazar faut pas que nous talo perete na musique et sengo zaka na dimanche mokiri kufa vraiment et kufa te me katana bukana Naibu siyo, kapaz. Na bazi nga ye. Nga moko, loko na toyaka na kato. Mise to haba na kato save. Ah, umbele yone. Na kato, ipa na biso, ipitika bakoko na biso. Po, mga na bota na village. Na mboka na fefo na mokoto. Ah, yako ya. Nga na yado, yako bisu kako. Na mokoto soso, aleli. Na mokoto soso, aleli. Na mokoto soso, aleli. Soso iso ya mokiri. Ba moye kola.
nazaki soko tango na uti mbana kana zo yembera bato na balabala bo mo courager na mbana mbana wo yemba kala menga nazali artiste wo ya makila tango na yisa ko ya makila ya makila Yite obe bumba ananilisala ananilisala na moni boyoma oya usuka elengi ya mboka tango wana Toto ya mbala misato na kisasa. Tauti mbandaka na ye banini ba na binda paka tambangu. Po kabareli yoto ezaraki na Nyanza 189 na bonza na kate. Taraji. Ça se vient pas. Na ke ne ko tala boy. Yo. Ba to bisa tongai na Katondi na Mukoza. Mukoza wana nani? Fema ngwao. OK. Katondi wana nani? Ngadiadi. OK. Bonganda Isaya ngai. Oh, Seigneur. Si vous avez un peu de temps, vous avez un vendredi. Vendredi, vous avez préparé un trio Mangamba. Ok. Mangwaou, Ngadiadia, vous avez un trio Mangamba. Vous avez un peu de temps, vous avez préparé pendant 3 mois. Vous avez un peu de l'opérette et vous avez Prete koye bana ngada da bundaka bitumba beti babeti eli kofi patale koya tikali na sashi kaleso ala ti ya sashi oyo mba mubutu bakpaya na bakiti koseka ya koseka biso toza bajete yango na mona kana sekisa katile lo nzi takaya makila donc lelo ole bato baseka bazoyo kakanda ya makasi impo na betize leki alors bu toyiko binisa trois mois To ye to sale operete koyeba na poto sala operete koyeba na ibi mana kisasa balubite per bifala lo bifu bakene ko bandela ko laksana no banto ya watashi oyi watashi na Lubumbashi okay Lubumbashi watashi toke ko jouer wapi na stade ya Kenya stade ya Kenya kapasha play a craquer c'est ko moto ye ngal mobali kake kofu oyo ke sika ishwari banda moto ya zaraka na role principal mosi ya Mangwaou Ezaki Marie Claire et voilà Azana Brazzaville na pensier mbote Marie Claire ne konanga mwasi biso to yakina isoki kota madiata bango na mbomu OK Bayanke ba leveye Oh To zona spectacle dimanche ye ba leveye vendredi Akene Ba kena ye soko kolu soko bikasi soko kolwezi Eh Ba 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 takinga ba bando lenga Ba yo ye ba ba katange ba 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 tango ba futi tike Bah écoute alors Perrette bino quoi nani a ko sa la place yo pas tout na milezi milezi bi non na ibina na place honnête ba tout na mukande ya pe a son âme ya mari milezi ba ma mari ba ba isa za na poto na pesi yembote isa kusama na pesi yembote ne ko na nga mwasi donc o to sala kina bango bango wana ba ser bébé na pesi bango ya yaya ya Gibeker Gibeker masaranga ye marge ya kasoka ye kisasa awangana na ibarumbu na pesi yembote ngona kamadi na ngai nani akosala siko ninga to banaka kokene banjonzi ngi biso misatu na ba class biso misatu po nani babande ofuta biso te biso kena kana ba école succès à grade na nani succès pe na mingi te menga na to sala mama OK siko ninga to yaka na repetition ninga ba repeta ka operette nga na kanga kana nga nyoso mwana mwaso na salaka mais siko eloko ezanga ki e comedy Yazo kene kaka na nzembo ninga ba lakisa ki siko nga na na comedy na yebi ninga na kocha ma aso place yonga da siko nzambe akoko na kisa Tukoma wana nani akosala Vienga dosa rubi ah vitak mbala wasala ngu Ndibo usaba je Po vien vitak ingo Oya pime inezi kazo lia yon Yoy nani Sika boy Bana lelo baza bia oye kaka fila Oke lengu fila bonga Oa mwoni nga da Oye tokuta ni sani to lenga Epi azo dunde ranga Ika pasa azo dina misuli Udine ngana yeto swana Aba ambatate Aba mbata wapi na bilogo Ongolo bane a bungo fe bazo ba chance pe bazo ba chance to sana bango pembeni eza bonzambe nde koye banzambe ko boya baninge za malamu te binga na za ndenge wana ngana za catholique di sang na yebi valeur ya moto lobby ko za nani lobby za kapaja nde ko nanga mwasi la kinanga ile belle na kosi yote nani akosala ngana binga na osala Wana public des choses aux erreurs. Wana bifaro soko kotika. Mais vraiment, on moni makambo nga na linga kate. Siko yo bakena ye wapi? Bako beta biso, bako beta biso. Samedi wo 15 nga boso mabila manga na osala. Baso melinga maputa ba. Na lata maputa na bima place bango ba laki. Bango ba yebi ko tuteke wana ngai. O mer ni wa. Nga lo te vi ngai. Eh? Pepe tsuko yo ko ba ta ba na ba fegura mais oui bien
sokopita toki simbi me simbi na maru komede tala fendo na bongo lukiranga ikolo ikolo ya mamamo ya bangala bache bakoni ba nini ba nini ba buti kiranga wana dimanche lobi 14h 13h na lati suka na kati abisyo toko mena sali ple oh Bah, madame, nous avons un bon bah, déjà, Maman a podium, donc, potogen, a dit, ah, t'es, ah, t'es, ah, t'es, ah, t'es, ah, t'es, ah, na ba kota na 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 ye mango pina na bia na ki mango penda na lingalo ya bambo na yembi na ocha na comedy o mona ba vie na sima ba zo se pela donc na ke ni corona na na mangwa uto peti etali yo etali nga wo toto tuti wo to tuta wa ta na bimi ba takin ma tchanga na mokongo tikala wana Ah, bon, tu Donc, si nous sommes là, c'est impossible, tu vas voir où est la mission, tu vas voir la temba. Elle, on a temba, elle a bossé dans le bumbachi. La petite bosse, temba, botte, il y a mon temba, la mission, tu vas voir la mère. Ok. On a la salle, c'est une vingtaine. Ma cambo déjà. 23 heures, moi, je suis en aïe. Ma gère aïe. Il y a mon abattu, il y a un bon barbet au cara. So, comment Bako bazo beta karado yemoka monika kawa. Ah, place nange zati. Mama kaka papa wana sango. Mama bongi sabilamba na yo po lobby o mata kisasa. Musala yo yake o yaka yo luka mibalite, mibalite. Ba mela yo po sango zanga mko yo lo poli. Ale bu lobby na tongo. Première kaka vient kende di mayo. Vraiment. Ngana tika to iko kende ba kolwezi ni kasi kasaji kasumba. Contrat to sa so 6 mois. Tango to songi kisa saka ka bar la télévision pas réalisateur ou asaki biso za vie ah vie na biso to bela piawa za masungi ya bikina ni vie ah vie na biso comme ki minga za mona barumbwa o vie mileka mile mon na RTMC mileka OK vie mileka grand réalisateur yom ta saki biso batia na moyi boy si ya succès au sarana mama mbalo sombo kombo ya kamara mama ya kamara dinanga Nani na yeko chapo mama wana ningo mwona kanga ya zambo pe ya sonami au tipe kutika ngai okay na oiba ne kwa mama kombo ya mama kama na baba wana kae pa na biso ya zo beta ka tipe na yema kofi ko beta ba ningi okay donc tipe ba nali ko sala na ntsele so ko mosale si 15h30 ya yebisi tipe na ye na 16h ji sa ifa ko mantsele ti barumbu arifa pesa ya 30 minutes so ko papa wana yebi ko ba beta kae so ko ye akeko yebisa chef du quartier oh. Yebisa chef du quartier chef du quartier ye ko bonde la nano mama ba soigner terre ba soigner terre ngana zo tala eh ozo observe eh bon wana mama bo yebisa ya kota tanga wo yakabo lobo ya lisu sur l'état na ko beta yo ko beta na ko beta wo lobo ngana zo tala ko mama Tu connais tellement ma chef voyage quand mingi maman on a yebisi chef voyage bon ni na yo so ko yesu mbalo na ko beta na yo yo ka chef ko ka ba to sa ko operation yo ko ya ba na ko beta na ba soda mama wa na mon oh donc vraiment et si li succès wana ya ko sa kanate ti le lo ni o maîtriser pe na succès hein mais yango wana mon kapas yango mon na ka moye na si la izate vraiment na ko si la na ngene ko via raté Oninga zo italioté onzamba pesora yango oyo nzamba pesinga yanga yango wana ndenge kaka sango nangalo baka abeyi gendo wisila okay. Alo baka nangalo bi soko moni mami kamarade na zana mbongo ebele soko ke pai na ye yo zo bule na mutu na yo kamarade lo kaza nango akopesa nga de mususu $3000 $5000 soko apesi yo mami $20 yayo yango wana okay Oh ya pesi yo ya yo yango wana ko ulwan ko luka to kota no azana ngo oyebi ninga zwite oyebi pe makamona yete yo zwa ka ko bape oh ya pesi yo nde ya yo okay. yango wana donc nenge za nenge oyo sikisenza ba pesa ngai yanga yanga yango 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 wana na zo leisa di bota na ngai fami na ngai na musala oyo okay. nde bano ya lelo ba yo bebi sala biso musala vraiment yo ko pesa priboy oyo kuna ke yo sa senga sa senga ko sala ah Ntonzi nkutu mwa bien. Ntonzi ngo izaka ya solo. Kapas. Ntonzi ngo ya solo yo ba major zoro zoro tu zaraka. Vraiment. Ozo mona. O vani boye. Bazo ye ba valer na yo ya mama mba lo valer. Valer. Ape si yo mbongo boye. Lobi ko yuko soma pe televizyon. Mi bale. O cheri mwano ya mwasi. O cheri mpe oye koto yo. Bantu bazali.
Na uti kota na pièce mon kwa wa efesinga ma wa seria monde. Kaka ninge na zalaka na vani elo kwa kusala tele pechwe zaite na yina vani na ngai na otara na dachana no bana ngona tara bango. Na moni moto azo ya capable. Kaka ninge zalaka zo ya na barabara o amoni moto na barabara. Papa bonjour monsieur pardon azo luka barabara mongo komo nango barabara. Barabara moto ango pa baluka lobi no. Yangu anakuna. Omoni soko leti oyilandi oyote oyilandi barabara. Barabara Kokenda zokene doktanga tuna kimoto wana po moto wana yebite ayebipe moto wana te. Si si. Kolega zo leka ka boy capable. Na ngana soko television ezaka yangaye. Ezaka yangaye te nina bama television. Sa so, ezaka pa nanga moko moina panza yango. Ezaka na bika bolongola. Boche nanga ta ta. Donc zoba na tableau. Abaluki atali kaka moto ngo papa excuse. Oh. Serge Bokana tindela kiyombote. Patrick Lumbungu. Patrick Lumbungu atindela kiyombote. Abandiliste. Mivie Johnny na Londres atindela kiyombote. Silvio Weti atindela kiyombote. Message est. Donc, montango pe abaluki. Batindela kiyombote na Jibem Piana. Batinato, mais bon yeba ni wapi. Vraiment. Tara niveau ba memeli bantu na teatre. Ba bomeli biso mosala na biso. Yangono moni na ndima kabangote. Oya koni mabazalia. Na koiko tangelo moko oyo na vani bo na jo sepera nanga phénomène isobi. OK. Po za mwana ya botami na makila na biso. Monta bi misi za maître pai. Ouais. Et affecté yo li wa maître pai. Makasi. Tobeta di sur mosu. Vraiment. Wana za yangai. Makasi. Omoni nga papa we maye makapo na imine ya. Siko yo abi yangai. Makufa et si la pa ba donc ba wana za ki yangai. To lali na ba carton biso misato. Vie nga do sale la. Ngai na omoni matanga matanga pe la kangai. C'est ça. Makasi. Akofi. Mais so ba ye konore ngai. Alo bi sika na kolela papa. Et pas ya papa mosu sa za na biso. 6 heures ayé na ba caméra. Vraiment. Ba ye ko ayé kutanga. Tonki yango wana. Aza ki yangai bon pe a son âme. Zanjera biso nyoso tout. Moi si na yazali mama chouchou na pesi mbote na Paris, na ba na exaucé, na pesi bango mbote bango nyoso tout bazali. César Loboko mbote na yo. Si ba la sa pe medaille, ne ba la sa bat ba. Te wana ko dunu na yebite ba yebite nso na za. Na ba pesa ote. Te ba pesa na nungate. Na ba latsa ote ne ba latsa. Na yebina ngate na yebide. Oso mona. O mona ka. Eh, unje na nte. Eh, le loko te nan. Eh, me afredi o merite. Te nan nte na merita te. Eh, o merite makasi. O yo muto zo loba. Bongo ba pesa. Eh, oui, ba ota na nga ba konza mboko merite ministère qui tire a o merite. Te ba pesa ngaite. Na voyage ka pete na zaka na kisasa. C'est ça. Eh, ba pesi bano ya mikai bisote ngaite. Na koloba ya bato mosu tengai quarantaine leo na kokisika na oke ne quarantaine bato mosu su bakusala na bango ba fete ya minene ninge basalaka oto noreye ba nini boya kusala po eloko ban nazana ideologie mena na kobima c'est ça poisi ba asime venema munene oya mama mbalo 40 yangoyo na bimisi combien ba muyombe gauche ba sundiata ba pingi pong ba zigura na pesi yembote na mwasi na yesika bazana poto ba bango nyoso tobeta kalisolo na banse luzolo tobeta me na bité ba yebi mokolo ba kopesa nzambi yemo kwa yebi vraiment en tout cas la mama conseil na bana basi hein moi de la femme Ya Freddy, merci vraiment pour na honorer nga na plateau na nga ya Capage Télévision en tout cas. Na yebi ke ministère ya culture et art batala ra émission. Na yebi ke ba mère wana nyonso en plus bana basile ba tondi pe kuna bazo sala musala makasi to repose mwana mwasi on dirait. Ministre na biso en tout cas, bo sala makambu pour na bato bazana na bomo ilokola ba ya Freddy boy. A mérité. Mbalo Sombo a mérité. Place ya élection, ezara papa ba sou moi. Bo sa so élection te ezara ye. Il faut passer à l'examen, nous avons un peu de temps. Il faut faire ça. Il faut faire ça.
Vraiment. Il faut ça la ma bana na biso pe ba colit ba lek ba colit pe ba za pe na posa ba ma musu pe bazana ba idée malam ba ya pe to sans ça. On dirait un musicien sous sous ma théâtre. De na ye bilanga te. Ba na kota ka makambo wana te. Monica Pasi ba we la ka kibokonji te. Ba we la ka tenga za mokonji na kata groupe na ngai. Na za pe loka ba paka bazali na no na ko kota te li boso na bango. Ba kwedi ba yali ba vincha ba ba yali ba vinga lufar bazali. Ba paka bazé bele n'est pas na biso bangala balobi ba wele la kana mukolo esikate po soko wele na ebonga ke boko no vani la lituka ya moto oye ba kito ye kaka boba otelemika oye ka bana musuba ya kabana balobi vandate ya ye kaka bonjour afandi ponen respect zate yo mwana muke koya makolo bavandi oye mbala moko bonjour bonjour yo zo pesa mboto oya pesa yonani oya pesa yoningisa nini zela mokolo acha loboko pozo na kimia montaro bakana nganenge wana lobia ya uteya ka omunenge soko na sade mission boy bato abenga ngami ozana sages awa na sali awa na fini moto jamais na lobio yo na koloba oya koyoka ayoka nga na finga ka moto te na zakape na probleme te oya icône nga moko na mebenga ka icône donc bana ya lelo ya théâtre soko tuni bango ya feli babike to tikala ka na yaya na te yakabango na te yakabango na te yaka play génération en génération na za na bango babi milelo na zo jouer na bango pe bazo ko kapete ba o simplicité ya ya boni na uti bisha o sikoto uti ko jouer na nani na lianza abenga nga pona nini makolo bazali mais pona na benga nga ba gagi nyoso zo sala mamiko omo na mama mbalo na kati omo na patience ka azaka na londe yemo soko nga na kokuboka moto boni na benga kayete o pesa nga nga za mandiante nga senga kate Yeye moka uti pota zaidi ana kisasa, pasianzeka na pesi yembote, pasianzeka, wana ba leki nanga ba kana londe, yeye moko abengi galobi na butu. Nazana Halo, nani wana pasia, tangu galobi ka pasia na sisi nzeka, ba Benoît Mukendi, tanda ko, Benoît Mukendi, aza siko na Uganda, okay, Spaki ba manga, azala kana Tanzania, azala kana Uganda, azala kana Beni, aza siko na Uganda. Benoît Bamanga, soko benga yemoka lobi leka na nesiko bazoka mbongo na kutanga kombo bani na ngote po mapesi mzonga ya lokote po bamo na ngako abori na bangote leka place bo soko na keko zwa mbongo tuna fila bonganya on dirait akineni ngako kinela soko na bendi ye na bima otinde bere bo pona nini oya ya yongwa na bende kubenga ye mikore uto de kana benga ye na bamaladi ye yoyo na benga ya kaka Et ça va très bien. Quand on a une vie, pour me connaître, on a une moto de camo. A ton guise, on a une monica saliboué. On a une vie. On a une vie. Boué, a yo kinga na likambo na benga bo na benga bo na benga ba manga na zo benga benwa ba manga na zo benga zo ka benwa ba manga a zo ki maladi wana leki na yalo bitebo yamba lo ya piqué da crise tika to ye bisaye moto na yo benwa bela ki nzambe a pa molier a biki benwa ba manga nzambe a za na biso na se pe dikito donc na lobika kana ba mama ke toto sa bali ba mama ba zo bebi sa internet ya ko sakarante soni toto ya ko Tale maham na biso internet ya osarana te. Siko soko yo mama yeko loba makamani ngwa na television. E pa ya journaliste soko ba yeko yebisa yo po yo sani. C'est ça. Na ebite pona za solution ton nenge. Solution ni yo konzo po likamu ya bato. Vraiment. Yo moko sini sa. Discrétion eza li sou ten internet ba mama ba kei ba kei na ebite na mo na biso nenge si le lo ni ya motu ya ba mama ba sali. Kaka kuma. Mokolo ya liboso bo lataka ba maputa o. Lobi na tongo ba tongo li pantalo. Boza mi bali obe boza basi. Tala basi oyo basi balingi tala pièce na zosala c'est ça allo allo téléphone basi bali azo baby sa mona nanga ya moza azo baby sa libala likolo ya téléphone vraiment mama ya mobali atala ka soka koti poisson na bato na bango apo ya États-Unis bana na ya poto yo baza kan États-Unis fo na moyi biso buto ba bango le mozo 14 amona boye moi sa mona na 3h du matin aza na ligne aso la kana nani abengi mona na ya mobali abengi fila Fila ye, fila bongani. Aya lobi, mama ye bisi fila. Mais moi si na yona ba 3h 4h aso la kana banani ya lobi, fila lobi, nga na lala kana ngaponga. Ako tuna moi si moi sa bi ninyango. Ako mana ba kamadi ba pede. Mais yango ozo baby sa libala, mobala kokota, tango biso to yala ka mama na biso. Soko
papa na biso pe a son âme papa ya botinga ouais. Soka ya soka koti boy mama na biso tanga kala ba mama bazo benga moninga ya kokange suki landa soka ba suki ya mirai soka to kanga soka papa koti mama nga na vandi boy mama ya biso ibisi biso ibisi kamadi ya bizera na kipe na no papa lelo bana basi lelo bakibalo bakangote ah kanga ba hotel eh donc bazwa soko azana bana mingi te moso akene ki class azwa mwana ndeko na ya komisa ye wana yango moni ba mibali moso ya mitu mitu esala kate bazwa bimaka na bango ba mambi ka bango ba kazemi c'est ça mama na bisa koloba jana so na papa komi kuna alongoli papa je boni journée ka kende nini ngala zo yoka ya no ba bo ça va un peu bien ça va boye ani ache biloko so papa zo lia azo lia elinge sina mama jwa bi moso abakisi ani oui ça va on sait bon madame mane ozo yoka bolinge zo tambola yango moni ba papa na bisa mama ba ume la ki na mabara ti lelo nanenge papa tiki mama ataba no yo basi okoyeba kutute respect mais oye ba mama ya lelo mobala za kolia oyebite soko alia kio soko pe alia kiteo mobala ko benga bana yo so boya ozo ba uti kolia na ye ko te muzuzu ay po mi yo mama okipa ka mobali te kaka telephone telephone ni na telephone ah, yango réseaux mama nanga ye suka ngayo meza ni kaka meka Anga me kama kama na bi telephone. Mm. O bien ngai ou bien telephone. Ote yo wa bi sava. Na ningina yo ka lususu makambo ote. Po ngai za makambo ya budget. Vraiment. Moi si aza jabu. Mm. Biso ba mama. Mm. Toza ba jabu. Toza ba jabu. Toza ba jabu. Toza ba jabu. Oh ya lo putain. Oye. Na ko tatu na yo mbata. Alors c'est qui s'engage, t'as la merci en tout cas, merci à Freddy. Mm. Conseil naba onyo so baladio et puis dilo ba ki to quoi quoi. Merci pour l'émission oyo. Nzamba mona, nzamba pambolo po o eza vraiment vrai. Oto sali dilo ba naba onyo so baladio. Oh, j'ai bien peur à lobaka. Vrai. Yango. Eh, sege. Yango. Na yambali. Somo. Eh. O sanga na yambali. Obisi ba mwa nzembo sika susu. Eh, ngai. Mm. Tu es là. Guitare te mbunda mbunda umuna batuto beta bambuna mabele lisi mbondo zo yoka mamoni te tatini dinda beti suku mai yoki mpoto mbimbe ningani somo mwasi ya mongo azalaka na ye ndumbate azalaka na ye pebula te azeperisa kanzoto suku mai suku suku mai atuka atuka vraiment ta miso nyama Ya Freddy d'abord on va la diviser sur l'obin. Na l'obika ka merci mingi. Ba mama vraiment merci moi de la femme et le kiki toko. Vraiment. Ils appellent mama yeyote. Nga na kote la kaka kabino ba mama. Makasi. Nyoso yo memela ngai na bolamu na pasi na nini kaka likolo ya bino ba mama. Ba papa ba lobaka ka yo kote la kaka ba mama. Nzoka sambino ba papa pe bazate. Vraiment. Sa pe ba papa. Vous êtes toujours à la camoine, tout l'embêcheque. Ma maman, tout ça bien. Tout bon, la banne, la classe, il bosse au côté, la banne, il y a basse classe. Classe, c'est la vie. Moi, na moi, si, na essengo, à cause de mon bali, à qui toko, mon bali, mon souci, pas de moi, na moi, si, l'itoy, à côté, la caca, et pas na bango, moi, na moi, j'attends à Kaming. Mon bali, à Kolingaye, où il y a respect, à y'a biki, moi, na moi, si, j'attends à Kaka. Mais ce que moi, na moi, si, j'attends à Kite, à cause de Mpeka, Bayan, Kyo, Bayan, Baka, oh là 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 là
okuta mwasi akita akita beti site abeti mwasa ko beti site Nakimbuta wana okoboya nakoboya otali bana basi biso muto mota ka bana basi nzame apa mola bino apa mola penda emission yo kapasa kapasa ye wana biso muto antukaninga lobaki to tia penda maboko na loko yo penza moyo tolelaka asala oyo lelo azali na ebi bazalu bazali me tokotara bangote po kapasi ekosile na ko to boy moninga sale na ko ya malala yo boke ko sale na ngori kita botumi penda ba Bosomi mpe ba champagne ponta ba po balongo la moninga nesika okozwa nini po akome madu pemba nyoso nyoso waneza je ki passe oyo na boya ngwana oyo ngai na dako boya atuka ya fwoje ba sa suma banga msusu na oui mais ba ko ba oui na ko bakisa ko na bakisa lo na pesi mbote na Italy na ndiko nanga ya mwasi Rocky omesa kana micro ko simba yo kazo ka boyo wapi ba micro ya kala ah ouais c'est la classe somo na pesi pe mbote na Italy di susu kaka na bosa ni te mirei na bosa ni te kamadi na nga chiko boketu na pesi mbe pi bokula ka pele lokoka na mafilo na pesi bino ba mbote et puis na bosa ni te bosé bele Jerry Sandala le grand coach na kati ya Switzerland na pesi yo ba mbote nzame apa mola yo et puis na pesi di susu mbote na la rose mboyo Mwasi ya mongo, aliki mukila ndo kine rengi. Na pesi yombote. Ipui na bosa nite, moko one Rambo. Rambo bati, na pesi yombote siko zali. Ipui boze bere lero na kotanga bino. Na pesi pembote na kamadi nangai. Roger ni wakiangana, na pesi yombote siko zali. Ipui lebizi lengo, kamaradi ya Jose Mundango. Mama nangai Jose Mundango. Baye bate. Baye bate. E puis na pesi mbote na leki nanga na Bruxelles. Mbela, na pesi yombote puis Dadi Bela. Margo yibaka nini nangai me, na pesi yombote. Isiko zali, yaya na Charlie. Charlie, Le Saint-Sal, na kata London City na pesi yo bambote bino yo sotu oyo bazuite bosambela na kota na bona kota na monoko na bino na emission mususu bosambela penda po bobima nzambe pa mola bino epi na bosanite mama Mijengolambe mama na Jose mama na Nelson mama na Redi mama na Sara mama ya bane bele na pesi yo bambote pi troupe na ngala mama mobimba o bazosa la fierté ya mboka na biso Congo tozosa la musala fila bonganya soda mobutu na pesi yo bambote siko zali epi na bosa nite tantini lindo bifila merveille kao debu machwa panga igete boze bele en tout cas na pesi bino mbote pina nzambe apambola bina nzambe apambolo ya Freddy ou mel en tout cas tozan a besoin na yo biso vraiment ba baleki na tozan vraiment na besoin na yo pi merci pour notre service au sala tozo kontinu au sala pour na nation congolaise en tout cas nzambe ya mona yo ba konzambo kapi ba mona yo place tozan na ebite chen nanga kina partout retour et aux ala positif béton merci somo Merci d'avoir onion sur la Libye, en tout cas, José Moulumba, il y a Barça. Merci d'avoir onion sur ça partout, Bolanda, Biso Papa Dior, Kasi Boutique, Latissa Biso Molato, il y a Solo Solo, la jaquette, d'avoir onion sur la Nibala, Takito, la jaquette, Zawana. Toujours dans Capache Télévision, ma partenaire, ma sponsor, ma zone de partout. Vous allez la carte branchée, vous allez la décider. Bye, à la prochaine, au revoir. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le temps à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Prenez des couleurs chez MAM et redonnez un coup de fraîcheur à votre dressing. Réenchanter les fêtes avec des idées lumineuses à offrir en cadeau.
Notre adresse, avenue Kassavubu à Rekwado dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243 81 07 58 832. +243 99 99 25 124. Ouverture du magasin de lundi à samedi de 7h à 19h, dimanche de 10h à 19h. Si l'on réunit confort, ambiance musicale appréciable et bon cocktail, cela débouche obligatoirement sur un bon cadre. Sleaf Lodge vient à répondre à vos attentes. Avec un flat hôtel répondant aux standards internationaux, lunch bar chic avec un cocktail subtil, boîte de nuit branchée, disponible pour vous de vendredi à dimanche. Sleaf Lodge vous offre également un restaurant avec un large éventail de cuisines du monde à choisir, des plats exquis. Venez déguster une cuisine raffinée dans un cadre unique. Retrouvez-nous au numéro 6C de l'avenue Gouya, chaussée Lumumba, 12e rue, limitée résidentielle. Pour tout contact, appelez-nous au 089 65 00 15. Capage TV.